bote na bino bozwi libakuli lamu ya bolandi manaka ya mwana ya mama ya TV. Mwana ya mama ya TV, chaîne na bino ya biso banso. Esengeli bo sabone massivement. Bo partage ba video na biso, pe bo like yango. Yango ekopesa biso makasi, ekokoba mosala moyeto. Pesi bino bonsoir, bonjour. Ezo dependa na air oyo bozali kolanda biso. Lelo na ye na lobela mwa muke makambo etali respect envers Banganga-Nzambe. Pona nini na mokili mwa lelo tozali ko constater ke batu mingi bazosu na respecter envers basali na Nzambe. Nzoka toyebi te uto Biblia ezala uto mambo Nzambe banda ba ebanso oyo ba negije basali na Nzambe basuka mabe na nzela na bango. Esengena biso te bako tosa basali na Nzambe. Ya soro bazali basantu te, bazali batu kasi, makabo oye Nzambe achekati na bango, elimu oye Nzambe achekati na bango, yekosala te bazwa respect oye kutapana biso. Kasi tuzali komona le contraire, batu mingi bazali kotosa basali na Nzambe te. Soto tani na li solo ya Bible, même ba konzi ba nkumu ba ibadai ko diriger ba mboka otango ena bazaki toujours na posa ya ba nganganzambe ba sali na Nzambe pona ko guider bango pona ko yeba makambo kasi omwe mwa lelo ba tumi bazaki ko diriger ba sali na Nzambe na yako bana biso na ko pesa na biso conseil to tika ko critiquer ba sali na Nzambe. Par contre, ce qui au pasteur na yo to sango na yo a sali mabe sengeli koyeba ndenge nini ya kokomela ye pe koyebisa ye olete kopanza ye sango mabe ezali kitoko mingi te mama te musali na Nzambe esika bofandi azali bénédiction yango lelo mpenza mpe nakokanisa mingi meselabe oyo atiki biso to mikomi leki ayembaka Nzambe kitoko mpenza meselabe wana atiki biso eleki sika mwa mikolo epesi pasi mingi ezali kopesa pasi parce que soki toyoki Nzambe asalaki banzembo asalaki azali kokumisa mosala na Nzambe. Azali kokumisa mosala na Nzambe, azali koloba ete banganga Nzambe, Nzambe yeme enda poni bango, bazali batu na ye. Me soki Nzambe aponi mutu na ye, poni biso batu mokili, tokoya pour que tobandako kritike ye. Po Nzambe soki aponi, ata mutu na za na kokoso, ata mutu na za na kobunga, mais Nzambe nde Nzambe mei aponi. Awa Nzambe mei aponi, ngana o tozana lotomote. Tozana lotomote ya ko palela basali na Nzambe. Me kasi na mwe mwalelo, ezali ko pesa biso pasi komona te batu mingi, bazali ko tosa basali na Nzambe te, bazali ko kitisa bango, ezali kitoko mingi te. Soko zali mo Kristo esengeli otosa pasteur na yo, otosa mdo zali ko gide yo, otosa tata molimo na yo. Soki ondimeli Kristo esengeli otosa moto oyo aza kotia yo liloba lya Nzambe. Po monsieur l'abbé Alain Lanette oyo akufaki leki mwa mikolo siko esi akundami, ayembaka Nzambe kitoko na kolinga Nzambe wana, toyoka ngo elongo na bino pamba te Nzambe wana ntango nakoyoka yango ekotangisa ngama ya miso ekoloba Nzambe wana ezali koloba eza na kikongo me eza koloba maloba moko ya kilo eza maloba penza ya kilo alors nakolinga penza soki technique ezali elongo na ngai bayeba kotia biso Nzambe wana toyoka ngo elongo na bino eza kopesa pasi mingi po nganga Nzambe wana tiki biso azalaki penza moyembi monene. Mais c'est la B, la Nest.
Donc, Mesabe Alain, la Nest, Azalaki, Sango Moyembi, Azalaki Sango ya diocèse, Puna na Bandundu, Bongo Akufaki, Elikma Mikolo Bakundie, Sikawa, Menzembo Moko, Nogolingatu, Kamwe Longona, Nabino, Ezanze Moko, Araiko, Lobandini, Nzambia Pony, Batunae, Batoya Pony, Apokol Bango Mafuta, et Sengi Toto Sabango, Toranzembo, Nana, Longona Bino. Ce qui est technique, c'est Longona Mai. Ndembo o ezali ya Monsieur l'abbé Alain Lanest Watika Kibiso. Solo bande kuba landi ma TV donc ezali pasi ceux qui dozo yeba kutosa basali na nzambete na na kotira ibino nzembo omu bimana yango na suka pote boka ngala mpenza ezan ki Congo miselabe Ernest Alain Zoloba na nzembo oyo batu o nzambe ya poni batu o nzamba pakoli mafuta mtuta ko simba bango bazaba poni bazaba wen bazaba wen donc mtuta ko simba bango. On a zo ba di manière générale, c'est-à-dire est-ce la bisson est-ce une église catholique, est-ce la église des réveils, est-ce au sambe la rawapi, ou la protestante, ou tout ça banganga nzambe na binyo, tout ça basali na binyo nzambe. Tout ça sango na yo, tout ça pasteur na yo. Pour nzambe pa ko li mafuta. Nzambe yeme aponiye, a pa ko li mafuta, a komi moto na ye, yo nani o simba ye, yo nani. Ya ona nzambe o ezan ki kongo tuba. Bana na ngai mutoko simba bango te bana na ngai mutoko simba bango te po yema nzamba poni bango a pakoli bango mafuta abi bilia na bango ezali nzoto ya Kristo makasi na bango ezali loba bongo sikao pani bizozo ko kitsi basa na nzambe ya solo bazaba sans tout te basa na nzambe bazaba sans tout te kasi esengi to pesa bango lu miemia. Tu penses bango limemia toto so bango zambi Yesu nzambe to bomona ebo na miso te kasi to bomona nzambe a travers basade na nzambe nae
ceux qui na cité wana, ceux qui na ville wana, ceux qui na mboka wana, bozo linga banga nzambe te, bozo linga basali na nzambe te, ezakito kote mboka na ekeli bosote. Pour basali na nzambe bazali bato obotale sanzela. Ya solo bazali muntu okokwea. Ndeksa David. David nzambe benga kaye l'homme selon mon cœur. Mais tu es que David abimaka na mwasi sodanae. David a saqué Kobo, David a saqué ma bébé ndenge na ndenge. Ce n'est pas pour autant nzambe abwaka kiye. Nzambe soki a poni moto, ata moto na bungi, nzambe osaka effort pour a récupérer, pour nzambe moto o sa poni. Zali moto o sinza ma poni, donc tout tika ko betsa ma bakou pour na ko kitika basa na nzambe. Lelo nzaki pne interpeller na habité, il faut tout ya auto lobela bande ko na biso. Bino na tubola ndaka biso na mwana ma TV. Et senge tout sa basa na nzambe. Attaque ou attaque ma faiblesse na bango, mais basali bat o nzambe a pakoli ma futa. Na biso non d'accès à David na Bible, David a d'ailleurs qui sto otangi ba pisom otangi banzimbo banenga yembe na nzambe. Mais David a savé qui mbeba a tenu sur donne une tumba a koufa pour te abîmer na mwasi na e. Mais ce n'est pas pour autant nzambe a boragi David. Pour nous, nous avons à tout bungi à continuer à rouler qui nous a pour malouba naé et qui n'aura pas embatté. Car si yo nani ngai nani pote na critiquer basa na nzambe. Ya solo tout osé encourager basa na nzambe basa la mabete. Car si ataba koui te ba par contre ko sima bango pour te ba telema pour basa ba to onza ma parole de mafuta. Vraiment monsieur Alain Ernest nzambe ayemba ki wana. Tika te boni mona epine epe manaki mianze mona na yambo ti mission comme na suka na kochela mo bimba boko mo bimba penza za ki Congo meza eza petezo eza matemo ki toko par rapport ya banganga nzambe donc esengi na biso bandeko balingami te ba kotosa ba samu na biso toto sa ba pasteur na biso toto sa ba berger na biso ba diacre na biso toto sa ba évangéliste na biso Bayenya so onzamba poni pote batia do bana foto to sabango ya onzembo oza ko batio ka yango Simba ve Bote batu na mano Namisa bazalo kula ba soda Ya lingomba bazoke ni ya lingomba bazaba soda na biso Oh maloba kitoko boye Simba be Oke batula mona Batula kama futa ya sanfo Awa nganga nzambe alobeli pili kamwa mabala abo sangani bokomi moto moko abi mut o batu nzamba sangisi moto te akabula bango eza maloba ya Bible donc nganga nzambe o abe Alain tikati bokimi muri bone pende pe mana kimya po nzembo o eza mate makasi nako rekomande bino boka nzembo o mingi boyoka yango na mingi boyoka yango boyoka yango bote chaja yango boyoka yango eza nzembo moko eza mate yango kitoko eza maloba tali mabala Tu as raison de dire ça. Et c'est la mabala. Tu as raison de dire ça. Tu as dit mabala. Boyoka. Qui magas sont honorés de tous, ça dit les balles les comme un groupe sacré. Le lengue moro nzambe, a koumis banga nzambe. Le lengue moro nzambe, le roi moi, yende a salaki les balles, a koumis pe les balles. De moi, bandego, et sengé toto sa banga nzambe na biso. Toto sa pasteur na biso, toto sa bango, atama ben na bango, toto ebako, pa la bango na ndenga bolingo. Kasi, au monde pasteur na auto sango na yo, nga nzambe na yo, et le roi ma be, kopanzae sangote.
Zambi nzambe si aponie ah nzamba ponie arotika te arotika ete nzamba ponara libela nzamba ponara libela so nzamba ponie ici ici la ponie libela alors bat on nzamba pakodi mafuta masantu nzambe aponi bango esengeli to batela bango esengeli to tosa bango esengeli to linga bango pambate nzambe ati bango nzela ya biso pona ko bigisa biso kasi awa soki tokomi kofinga basango na biso kofinga ba pasteur na biso kofinga ba bandeko wana onza mapoko mafuta yebate black mabe ekona biso na lobite ke sango dali mo santu to pasteur na mo santu kasi awa nzama pako liye mafuta akomi mutu mususu akomi homme akomi mutu mususu nda mesa ponie parce que ça se dose ezali kama petete kibunganga ezali komoko ya petete awa nzambe ya poni ah nzamba bakoli mafuta bakomi loro mususu do bakomi batu ya nzambe bakomi batu na ye yoza na droite ya kusimba uza na droite ya kufinga pamate soko sali bongo okuta na nzambe na nzela nayo izaki molo kona esimba tina motema bakite na na kabla na bande kona ngai pamate to moni na mikolo na moyi malelo basad na nzambe basu na valerte ya solo itebi kina na kati na na kati na basad na nzambe mingi peba basili ba kukwea meka soki nzambe saa pona kie nzambe akubwa gaete na pesi tunu ndakisa bandakisa bende na kata bible nzo ndakisa memi ya Samson lakini msali na nzambe ata kwa bunga kie na mababasi tusa me nzambe na suka alakisa kibu kasi na epi tumulaki o nini Samson salaki papa filiste tuzoko mwona do nzambe azali mutu soka bimisi liloba aza mutute pour que soka alobi liloba naye après changer ko changer te soki nzamba loba ki aponi David ata David ata ki ndumba munene ka nzamba aponi ki na soka soki nzamba aponi musa na nzambe aponi pasteur na aponi diacre na yo aponi sango na biso boti ka koloba mabe pour ba nganga nzambe eza ki to ko mingi te ati na profiter na pesa mbote na père Antos Tuntang depuis la paroisse Sainte Elisabeth na kintuka pombage kuna na moni père Luingo yi sango mokonzi ya paroisse na ngai Sainte Perpétie et pa penza na ji formation Sainte Perpétie wana paroisse ya ngana robosa na yango to mokomo rote père Luingo yi basango baso ya basketiste basango so ya CSM ba père de skate to pesi binombote ba mesta benyoso ba abenyoso ya diocèse ya Kinshasa to pesi binombote pa baso bozami oza la pasteur oza la évangéliste, diacre, apôtre, prophète, bozo mbote, bozo mbote, oyo. Pambate, tous en a devoir ya koto sabino, tous en a le tomo ya koto sabino pour nzambe nde mouta poni bino. Eza li nga la ponaki yote, yo ponaki pasteur na yote, to ponaki sango na yote, nzambe mei ye a poni a pakodi mafuta. Bongo, a nzambe a pakodi mafuta, yon nani po boya. Oza na pouvoir ya boya ete, a nzambe a poni l'homme de Bonerste Bembo, Dieu merci Bembo. Anzama ponie, yo boya poni. Anzama poni, pasteur Richard Kasongo. Yo boya poni. Anzama poni, pasteur Jefté Lassili. Ou aze go kumbe la masolo, a église amour de l'éternel en Amérique. Yo boya poni. Anzama poni, pasteur Junior Jidekou. Ou boya poni. Soki nzamba poni moto, apakole mafuta, yo nani poti yo boya ye, o komi nani. Yonga bandeko esengeli to tosa basad na nzambe esiko sambelaka tosa pasteur na yo ko tosa elingo bateke no okwe mumbu na ye kasi tosa ye lokola te yeba azali mokitani azali toma ya Yesu Kristu asoko ndi maka Yesu Kristu esengeli otosa ba pasteur na bino to tosa basango na biso yoko sala biso makasi penza vodana na bokuse mwali solo na ki po eliko mwe imateke na mtema bite foto to valoriser basa na nzambe na biso to pesa bango valeur to kumisa bango to tosa bango tikana pesa mbote na Chanceline Luni mwana mwasi ya mwinda ngolo mwasi kitoko utali mwasi okumisi nzambe na pesa mbote na Rachidi Kayungu na pesa mbote na president ya komite congolaise ya Lafayette awa president yego membo na mwasi na ye mama Tansia, to pesi pe mbote na le prince Akim Ambo, toujours combattu mais jamais abattu. Mbote na fiston di kasa grand jogo a beta beta. To pesi mbote na Rodrigue Tandundu, molongo ne mama Nancy. To pesi mbote na Dode Pangite, na mama Karine Skabazwami. Boza la skoche branche au chen na bino.
Alors, tu peux faire conseil, tu peux faire un mensonge, ça, tu bon moto et moto, et ça, les colos. Tu peux faire un moto et un papa, Arthur Bembo, dans mon nom, maman, mon centre bijou, Elisabeth. Donc, vous avez ce côté branché. Donc, au chaîne Nabino, la chaîne Nabino, c'est un peu de temps, tout s'abonner massivement. Je suis en couple Sandra Kilozo, papa Patrick Konjo depuis le Canada. Je suis en mère supérieure, maman Flamel Mosé qui m'a passé. Je suis en train de faire des choses. Je suis en Angola, je suis en Afrique du Sud, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en Congo Brazzaville, je suis en Pointe Noire, je suis en Luanda, Lunda Nord, je suis en Lunda Sud, je suis en Cabinda. Na Angola kuna mobimba to pesi binombote na yebiki na saba bone mingi na Angola na Afrique du Sud na Congo Brazzaville na Kinshasa mobimba na batu ba buzomi na ngambo est kuna mboka na biso Congo boza skoche branché mais na kolinga bwana na nzembo na chela bino mobimba nzembo ya mesela be Alain Lanest bwana ndango tina suka boyo kama terre ezana na nzembo wana bo télécharger ngo boyo kama malam malam pour ezama terre mo kitoko pona ko tosa banganga nzambe na biso. Boke bantu na mono Boke bakula kama fonte za to Ebana Mwame kumaka Bana na mono Mono zambi na bo Nambotiko Mwame kumaka Bana na mono Mono zambi na bo Simbabe Boke bantu na mono Ebana Maja na bo Okaristi angolo na bo ikere Tinga na mono Maja na bo Okaristi angolo na bo ikere Tinga na mono Simbabe Boke bantu na mono Ebana Nafunguna Muke lolula Mambi na boyo So muke vila yo Nafunguna Muke lolula Mambi na boyo So muke vila yo Simbabe Boke bantu na mono Ebana Na mafuta Ya bambifu Mono ke gulusa Ke pesa ngolo Na mafuta Pesa ngolo Simbabe Boke bantu na mono Ebana Na tia misa Omizu angolo Boba soda Ya dibundu Ya misa, umezongolo, baba soda, ya dibungu Simbabe, Boke bantu na mono, Ebana
bana Nama kwela Simbave Mono mefukisa Boke mutu mosi Nama kwela Simbave Mono mefukisa Boke mutu mosi Simbave Boke bantu na mono Ebana Simbave Nganga zambi Boke kabu na mono Oya mbalu mbalu Simbave Nganga zambi Boke kabu na mono Oya mbalu mbalu Simbave Boke bantu na mono Ebana Ebana